Ça va. Bopanzana, bino deja bopanzana. Nokite bakuba ya ukangam. Bopanzana, nokite bakuba ya ukangam. Il faut surboter. Surboter. Ferboten, baba iba tu basuka kuna. Oh,
changer la vie. Bandeko. Tokomi na tango yango. Oyo biso banso. Toyeba kaete. Touta na mabele. Pe tokozonga na mabele. Ezali pasi mezali bongo. Nzambe mutu asala yango. Esengeli tondima. Ayango. Tokope sa parole na famille. Tobandi na Mama sokaza ya liloba koloba akoki koloba. Chat. Na 2017 ezaki moma ya bato. Mais nzamba lobi bato mutu basala ki yote. Ezaye. Na kumisika nzambi. Po moma oyo ezaya nzambi. Na yebi eke touta ina mabie tozonga na mabire me kukabwa nizapasi. Obongwa naki. Na kuta kio jofe. Na bundi. Kumi fe filiti. Obongwa naki fagina so. Oluga ina ngana bosa na ome na bosa na yesu te. Moko la suka to kuta na atanke frere e ser. Yango na pamboli yesu wa. Ata na zole la. Bolingo ya nzambe kolo wakati na bongo. Po ete ngamu na kira kino te. Yesu mtakila kiyo azuyo. Kimia na mkore suwasia. Eke nena yonga ipe na bana. Yomo kolo baki soki mutakufu. Mutakosa ote okumona edi susufu. Nguya moko te. Puisansi moko te. Bobangi te. Emosyon te. Oye ko manifeste na bomo inangate bana oyo. Na kombo na Yesu. Amen. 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 Obenga inga servanti de Dieu. Yo yedi bitu. Membre famille. Bien. Toyo Kabana. Allez, courage. Dans le bacan, Alma. Oba. Sehr schwer. Sehr schwer, dich zu akzeptieren, dass du weg bist. Dass ich da bin. Du hattest vor 3 Jahren zu mir gesagt, dass ich so um Mama kümmern soll, wenn du nicht da bist. Und das werde ich auch tun. Das war dein letzter Versprechen. Du warst ein super Vater. Ja, super Vater. Und für mich warst du ein super Lehrer. Ein sehr super Lehrer, damit ich ein großartiger Mann werde. Ich danke dir von ganzem Herzen, dass du mir Gott gezeigt hast. Dass du mir Geschwister geschenkt hast. Dass mir so eine großartige Frau wie meine Mutter geschenkt hat. Ich danke dir von ganzem Herzen. So, bitte mal Boko, s'il vous plaît. Ah, elle attaque ma maman là, ouais.
Gracias. Je fais du monde. Je fais du monde. Ich versuche alles zu machen. Alles durchklappt jetzt. Hello, Bomi, gracias. Oh, Bomi. Das Einzige, was ich nicht will, ist, meine Tochter zu enttäuschen. Ihr solltet wissen, dass ihr eine Herzoperation machen sollt. Aber er wollte das zuerst in den Schmerzen bringen. All die Entscheidungen, die wir treffen, macht das zu dem, was wir sind. Und dafür danken wir Gott. All die Menschen, die von uns gegangen sind, halten für meine Ehre. Wir werden uns irgendwann wiedersehen. Nicht heute oder morgen. Irgendwann. Mein Gott. Ja. Tschüss. Je suis là. Dieu aussi est là. Je suis là. Ok? Voilà mon sousou. Très bien de vous, notre dernière conversation, papa. Pardonne-moi que je n'ai pas été là pour toi. Pardonne-moi. Je prie vraiment que Dieu te montre mon amour pour toi, parce que c'est vraiment vrai. Oh, j'ai pas de mots, je m'échappe. Nani susa goloba pona pami. Petit bonhomme est là. Petit bonhomme. Petit bonhomme.
Jofeli biso bana ARN bandeko na yo to souhaiter yo voyage malamu bisika to kendeke oya biso au revoir yango to bengi pasteur à sa la prière et tout to clôturer s'il vous plaît soki to to panzani awa Utumo kote ake nenandako. Parce que, ba ebisi biso, ke ordu amte, azo surveye biso. Alors, to lukate, di kama mususu eye la mama, parce que zana, 10,000 euros ya man. Alors, soki wana susu esalemi, eza mawatro. Donc, soto kaboni awa, to panzani. Oya pesina nu kozasyo te na biso ba na aren. Kaye eze pa ya mama pulcheri tola ki sabo lingo na biso merci to pesi parole na pasteur ikuya mwana nzambe banani bakoyamba ye ba yengemene ba koyamba ye Ekuya Yesu Kristo banani bako yamba ye Ayegebe bako yamba Emba esengo Esengo ekuzo mawape poya Bazari kondima bako zala na basi Ayegebe neba Yemba esengo esengo o mawape poya ndi kodima bakoza
la na pasima wa bae ne beni ba koyamba nalinge sikozali na ngape lokola to lo bana nzambe merci parce que kokisi le lobana ye. Comme la Bible nous dit que moto autaki na putulu pe moto akozonga putulu et sikozali ndeko lo bana nzambe merci. Dolenga pesa ki biso ndeko na biso Félix nzamba salela ki e pesa ki e libota pesa ki e mwasi bana toujours vivre na bango awa batikali ke vi na ye eza témoignage oto uti koloba na siko na kata chapelle to reconnaître que yo mwa na moto oza putulu ke lobby okozonga putulu ya mwana to kumbisa nzambe oyo akokisi loba na ye. Prions. Seigneur Dieu, notre Père. C'est toi qui as donné ça. Yonde osa, auteur y a la vie. Yonde kelaki, selon volonté na yo. Voilà l'accomplissement de ta vie. Oye ko compris l'iloba lelo, na bon moyande kon abiso Félix. C'est vrai, Seigneur, tu es ko accompagné kaka nzoli. Mais mon limo so yo joaki. Pe osali ko gérer yango lo lenge yo lingi nkolo. Mais toye ko senga yo merci parce que o pesa ki biso ndeko. Et de quoi Jacques Nabiso, au salé là qui est, tous les témoins, mais les lois qui sont salées, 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 avant même les lois qui sont salées, les lois qui sont salées, au sein là qui est un mingi incomparable. J'ai voté que le manon kaka merci à Nico ma communion sur scène à bon moyen de bon avis. Merci Seigneur. Gloire et zombie là. Éternel, au nom de Jésus, tu es qu'on déclarait l'iboso awa en de connion sur koloba été selon ma lobano loba qui n'a biso été moto ou ta qui n'a poutoulou pe moto kozonga poutoulou. Yangona ye koloba été l'iboso la biso nyo soite. Nzambe akokisi loba na ye ete ndeko na biso azongi putulu eto kosala enterrement na ye na kombo na Yesu o azali mokonzi pe mobikisi ya ndeko na biso Félix ndenge paza mobikisi na oya yo na oya ngai tokundi ndeko na biso na kombo na Yesu. Amen. Amen. Tete Yesu maboko. Oyazana fleur a koko ya kokwaka. Oya zana fleur ya kobwaka parce que tozo panzana.
Non, faut changer bien pour pas confondre on a ou on a.